Yeah, salut, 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 salut tout le monde. Donc, euh, so bomoni Scobar aye boye donc c'est que masolo ya kitoko. Balobi Saint Valentin. Saint Valentin babi le 18 février oyo. Donc toza et pas vieux Delon. Babi na interconnexion toujours. Donc omoni concert oyo, bomoni concert oyo elekaki année passée. Saint Valentin elekaki kaka même place yango kaka concert wana ekozala. Yango omoni Dessin Scobar aye ko confirmer ko affirmer euh, que concert ekozala le, 14, le, le, le 18 ya donc le 18 février oyo babi na interconnexion na Irving donc bana tout ya Dallas Houston Austin donc soirée oyo ekangi masolo babi eza le 18 epa vieux Delon mpo Congo promo soki eye déjà mpona koloba mpona koinforme mpo makambo eza déjà en marche babi mama na live ekobetama epuis masolo ya kitoko barumba kitoko oyo tokoyoka wana epuis mpo to empêche basoirée mosusu te eh, baconcert mosusu te mpo toyebi ke eh, ser lo mbongo aa na concert mpe le 18 po congo promo mpe ezala wana donc eh, vieux delon babi papa delon interconnexion donc eh, eh, soirée wana concert wana ekobanda nango à partir déjà 22 heures donc eh, bacouple nyonso tokutana kuna kolia na komela babi entrée singo 20 dollars donc balobi singo 20 dollars couple 30 dollars kaka ya pamba couple boye bokoti bosavoure biere na bino eza na kati bokomela na kati kolia na kati donc toyebi ke restaurant ya mamundele mamundele akozala wana donc toinvite bato tout donc tozo invite bato tout babi scobar aye donc tozo invite bato tout jour wana babi le 18 février hein? Donc, droit d'entrée babi kaka 20 dollars pamba donc bose déranger te singo oza yo moko 20 dollars pamba couple na mama hein? Toujours mama ifo azala mopanzi 30 dollars pamba babi eza trop sobek mboko oyo batunaki te basene mpo na ozala na forme yo mwasi Pomade nsima ekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka komona ngo Awa toza simikoli. Ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Awa Toza, retrouver solution bonheur na yo. Ozwa moto. Eh, il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa Toza Simikoli. Hi, this is Natalie Makoma et suivez toujours www.congopromotv5.com avec Raph Ngindo, the big boss. Surtout, surtout na Raph Ngindo oyo aza na mopanzi wana vraiment ya États-Unis mboka ba exaucé mboka ba gladi Raph Ngindu moto akangi États-Unis taka États-Unis numéro 1 tokende na bango na système ya ba militaire 001 quoi nyonso ebanda awa internet awa facebook awa google awa donc raf ngindu le pesanteur la force qui attire congo promo bongo bokotosa na force militaire na congo promo bongo nga nde loba ewata donc mais mpo na sikoyo basite tout bandimi Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Merci na Congo Promo TV pour tout au nom de Jésus. Avec Rap Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo TV 5.com. Sans oublier son excellence Raf Ngindu. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Raf Ngindu, Congo Promo. Congo promo kitokos neti na film Congo promo babundana nango babundana nango kaka parce que tozalaka nde na Boston wana raf Congo promo monde entier international so Congo promo numéro 1 ya ba ba ba, ba site Congo promo est-ce que na fane ah Ralph Ngindu est-ce que na fane eh, eh, est-ce que na fane Pierre avec l'ingénieur des ingénieurs l'ingéniosité oyo eza wana nanu namona te faut sentir ba caméra ya caméra et caméra ya image et image Ralph Ngindu kitoko na PM Congo promo Wata plus Watanabe boss life Kumili wana nga pene. Rafe Ngindu eh. Congo promo eh. Rafe Ngindu eh. Congo promo eh. Oh, tous les Wandana. Oh, la miele ndana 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 ndana. Raf Ngindu. Yo sikoyo olingaka babiloko ya boye tozosala émission efo tobimisaka biloko ya boye Raf Ngindu. Raf Ngindu. Congo promo ye ye ye. Tania Mabedi lelo akoli ye. Akolisi mosala mpe na moto na ye. Antidote de baforme masta na ngai. Fofo Zadiore le jeune entrepreneur. Firme Matoto a Matoto. Kadafi Lubaki ye, oh Lubaki ye. Roger Badjoko ye, oh Badjoko ye. Tripoli ye, Dode Mbenza na Londres oh. Luike Mutambula na Londres oh, oh, oh. Dudumba na Nzo na Bruxelles. Léontine Lamiele oh ya ya ye. Dadi Mavungu eh, Vita Kaluji eh, Officier Beng Pati Bilombo Pat Clean Karel Bilombo eh, Fashion Nouvelle collection Fashion Karel Bilombo eh. Kota vanga vanga nsele oh, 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 oh. Oh, tous les wanana. Oh, la miele nana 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 nana. Mwana nuwa lelo tanya eh. Double revolver. Ngai nalinga yo na motema nanga président dom na lila antidote olingi nga na kota fulu fofo zadio olingi nga na bela liboma souviens-toi prince lungungu amour bomwana sasa klete kabeya kumili wana nga pene ntango nalelaka popisungu na suite michel mvula ngai nalinga yo na motema nanga présent dom na lila antidote olingi nga na kota fulu Fofo Zadioro olingi nga na bela liboma souviens-toi prince lungungu amoura bomwana saza klete kabeya kumbili wana nga pene romi over style ntango nalelaka popi sungu na suisse michel mbula.